poso mabondeli pe toromelaki na oyo etali le péché lisumu. Tomonaki na 1 Jean chapitre 3 verset 4 bakasi c'était lisumu ezali transgression de la loi. Le péché est la transgression de la loi. Lisumu ezali kobuka mobeko. Mobeko ngo ezali liloba na Nzambe. Moto nyonso akotelemela liloba na Nzambe, moto nyonso akotelemela mongongo na Nzambe asali lisumu. Ebatesekisi ete lisumu ezali mpe koyeba kosala te malamu oyo oyebi kosala. Eza na Jacques 4 verset 17. Jacques 4 verset 17. Kosala te malamu oyo oyebi kosala. Oyebi ke eloko oyo eza malamu, mais oboyi opréfère kosala mabe ezali lisumu. Oyebi ete eloko bapekisa eza mabe tika na tika, mais yo osali kaka ezali sumu. Mpe bakasaki biso susu na Proverbe 14 verset 21 ete lisumu ezali komépriser son semblable, ezali kotuka moninga to molingami na yo, ezali lisumu. Wana nde tozalaki kolimbola mpona etali la définition du péché. Amen. Abaki ete mwana na Nzambe esengeli ozalaka na bososoli. Diable azalaka na rise. Ntango ozali kotambola esengeli osenzela, parceke liwa ya ndambo ezalaka te. Moto soki akufi akufi, liwa ya ndambo ezalaka te. Mais Satan azotasa ke lokola liwa ya ndambo ezalaka okokufa mpenza te, okokufa ka moke me ndambo so okufa te. Liwa ezalaka liwa, okufi okufi. Alors c'était veut dire que vie wana aza vraiment mabe abandi kotalisa mabe ya Nzambe ke omoni ke alingaka te bino bokokana, parce que mokolo bino bokolia mbuma yango bino mpe bokoma Nzambe bokoyeba mabe na malamu yango aboya ete bino bolia, parce que alingaka te bato bakokana ye. Moi c'est atali ah. Donc mbuma oyo eza kitoko ekofongola biso boyebi tokoyeba mabe na malamu abete amonaki ete mbuma ngo ezalaki agréable à manger, ezalaki kitoko mpona kolia mpe aliaki yango. Nsima kolia obi ete mobali azalaki pembeni, mobali azalaki pembeni mpe apesi ye. Yango ndeko na ngai, sito biso mibali il faut tozalaka autoritaire. Mwasi Bible elobi aza être faible ngai te. Bible elobi ke mwasi azali être faible. Yango yo mobali yebaka koize na autorité na yo, parce que soki Adam akizaka autorité na ye alingaki kotelemela Eve. Parce que ntango Eve aliembuma wana Adam azalaki pembeni na ye, mais Adam ye nde moto bapesa mobeko ke okolia yango te. Il pourrait prendre l'autorité sur la femme komete kosimba te, mais atiki mwasi ale mwasi mpe apesi ye ye mpe ale na ye, ye mpe ale na ye. Ndeko na nga baconséquence oyo eyaki ezalaki pasi obeya biso te ntango balekaka bango mibale basedécouvrir bazalaki pulu. Nzambe apambola lumière na banzembo na bango basedécouvrir ke bazalaki bolungu. Bamoni ete te tozalaka boye te, bakimi bake kobomba. Nzambe ye Adam oza wapi kolo nabombami mpo naza bolungu. Nani yango ayebisi koza bolungu? Olembu moto pekisa eza mwasi nde nalobaki te ndeko na ngai
epai na nzambe soki osali mabe zala na komikitisa ya korekonetre mabe na yo mpe kosenga bolimbisi kolukaka bapretexte te kolukaka te oluka kosercouvrik eza na mongai te soki nasalaki boye ezalaki mpo na ye nga kuta yena kosala ngo te ye nde kuta atindikaki ngai ndeko na ngai lisumu ifo kokeba na yango nabaki ete lisumu ezali virus moko très mortel eleki virus ya sida eleki virus ya ebola me mawa na bana na nzambe ete mwana na nzambe azali kobanga malade oyo ezali cause par lisumu ke lisumu ye moko amen bana na nzambe eza basomba malade me bazobanga lisumu te oyo ezali komema bilakela mabe kati na moto oyo ezali komema mabe kati na moto ndeko na ngai kima lisumu paspolisote conséquence ya liboso lisumu ezali kokabola moto na nzambe le péché sépare l'homme de Dieu et l'éloigne de son créateur ntango moto asali lisumu akabwani na nzambe akomi mosika na nzambe c'est pourquoi ndeko banga nzambe parce que soki okabwani na nzambe eza likama lisumu ezali kobombela biso elongi na nzambe le péché nous cache la face de Dieu ntango yo ozazonga koki te ya komona elongi na nzambe okozwa sous faveur moko ya nzambe te ata oleli ntongo ti pokwa nzambe azoyoka yo te nzambe azoko te yango ndeko na ngai keba na lisumu